so mwa bord moko boye parce que bafan baozela, batelespectateur baozela, esala bango bayeyeye. À vous. Merci mingi. Mais avant nabanda, futukami tosambe. Problème. Mpunga alela losambo kuna etata. Oui, l'état passé ne revient plus. Bébé na ngai, nayebi esika ozali, oza koba ngai mateya nyonso na banda ekopesa yo oyoka ye motiaki mafu ekosala ngai mpasi. Bébé na ngai, ndenge yokoma na ngambo, ngai mpe na ngambo, bolingo ya bomwana ebaka na ngai te. Lobi tokoki kokabwano. Bébé na banda ekoloba no bosantu bosobo eleka mingi te, okozanga ngai. Tala nde ozangi nga nai nazonga GBD tata yoki. Kiekieke, ah, wana eza nzembo bina file, wana eza losambo te. Eza etata prière, ata batata basepela na likolo. Ya solo. Itata lila. Coucou, salut à tout le monde. Je sais que vous êtes très nombreux à suivre cette émission. Vraiment, ça me fait du bien, hein. Je suis là, la femme à plusieurs options. Moi, chaîne ezaka moko. Chez Midor TV. Chez Midor TV, c'est la meilleure chaîne. Donc, rien à dire quoi. Pour s'abonner kaka massivement. Esalanga ba bien. Taka nga mo naza présente, nazalaka na ya mangusta. Yo bakiselanga lisumu mwasi mbinga. Esalanga ba bien. Naseki na mpona na kanda te. Babi Peres na Peres, bambote ebele, bafan na nga tout oyo bozwami partout na monde entier. Nabosani mpe tu, je salue mon boss na nkombo ya Papa Deo Nzinga. Babi boss moko ya motema malamu, boss mwasi olaka bien. Sans oublier mama mokonzi, babi la reine mère, ah, donc mama Pita Nzinga, donc kana secret ya Papa Deo Nzinga. Nakipesa so bambote ebele ebele na mondire bababi portobongo bien mobali bango baboya babi koloba ebele manga mpasi. Sans plus tarder, lelo naza nga moko te na plateau, naza na invité na bino oyo bolingaka mingi. Invité naza na ye aza artiste comédien, mais ajouaka na 4 rôle, mais lelo azopesa bino ka bilengi na deux rôle. Donc deux rôle, à la prochaine ndenge akosilisa. Donc bozalaka branché. Babi lelo soki oza na poto opération, zala na mopanzi parce que émission lelo eza kaka koseka na koseka. Kiekiekeke, yango faut koseka. Donc grâce ya Gemidor TV esalaka ke bodécouvrir makambo ebele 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 oyo ezalaki ya kobombama. Yango wana kos'abonner kaka. Yo moto olandika elengi directement ya kolanda émission, s'abonner nano, s'abonner nano. Babi eza émission même moral, donc biso na bino toza même moral. Yango wana na bondeli, s'abonner kaka, s'abonner, s'abonner, s'abonner. En tout cas esalanga babion. Kiekiekeke, Peres na Peres, Héritier Matengo, babi tonton moko bien, fongolelanga tableau ya directement na masolo na biso ya émission ya lelo, mpo bato bana mposa baseka. Faut kosekaka contre ya na santé eza loisir. Naleki directement na présentation na nga. Bonjour artiste. Mbuti mwana tete. Eh, obimisi mwa mobikisi boyebeli, eza yo to nani? Bana okuba. Nga naza mobikisi ya fashion, mwana ntuka na tata. Ya solo. Soki nazoloba esanga elengi. Babi Peres na Peres, Peres elakisi kitoko. Bato ebele baotunanga tora Peres eza nini, Peres eza nini? Peres eza kitoko. Donc émission lelo eza Peres. Boni santé? Santé eza nango bien na ngolu ye tata na ngai. Tata na onani? Papa aboti yo te? Ye wana boyebi ye na église, boshina ye mingi na église, botulaka tata na ngai to bokotela ye mabondeli ya 6 jours ba 1 mois. Mpo ani nga mombonga mikati nazwa lisusu te likolo na bino. Ya solo. Nabosani kuto na ya boye mpo naleki GBD te. Bambeyambeya nde babebisi ngai, bazokrake nga mabe na GBD. Mobikisi sanga ta mwa moko nabi te, nazoya nakutana Madora. Babi kitoko, nakokanga te, nakoka, nazokoka kokanga sentiment te, parce que esalanga baperes. Babi ça chauffe déjà sur le plateau. Artiste, avant tokɔta na mozinga masolo na biso, betela biso mwa bord moko boye, parce que bafan baozela, batéléspectateur baozela, esala bango bayeyeye. À vous. Merci mingi. Mais avant nabanda, futukami tosambe. Problème te. Kunga alela losambo una etata. Oui, l'état passé ne revient plus. Bibi na ngai, nayebi esika ozali, oza kobanza ngai. Mateya nyonso na banda ekopesa yo, oyokai motiaki mafu ekosala ngai mpasi. Bibi na ngai, ndenge yokoma na ngambo, ngai mpe na ngambo. Bolingo ya bomwana ebaka na ngai te. Lobi tokoki kokabwano. Bibi na banda ekoloba no bosantu bosoba eleka mingi te. Okozanga ngai, tala nde ozangi nga nai nazonga gb2 tata yoki. Kiekieke, ah, wana eza nzembo ya bino ya file, wana eza losambo te. Eza etata so nabeti priere, ata batata basepela na likolo. Ya so. I tata lila. Tata lila o makasi. Parce que date eza nini babi? Parce que ça choque les Te, biloko sika ezali meki ba babimisa nyonso te. Ntango bisekula nguba basusu batuda babisa ndambo solo. Bon, eloko ekamwisi ngai, nauti na famille moko boye awa na Ngiringiri, nauti kotala tata moko nayebi. Nakekuta tata wana, mwana azolela kotelema. Mere namoni na tata wana olia mata nzete na patola mati na pupi kupa monene. Ayebisi mwana na ye Debora: nazomata nzete, so nabwaki premier pas, kasi nyonso omona manga sa nini buka. Papa bwaki premier pas, Debora omoni. Debora azongisi tata na ye: te, namoni te tata. Deuxième pas, Debora omoni. Debora azongisi tata: namoni te tata. Fa na ye te alasi. Debora akeyeba tanga, atuni ye na français: Debora? Oui papa. Tu as vu? Oui, j'ai vu. Tu as vu quoi? Oula man, allez, buka tuleka. Ere onamoni na Debora olia accroche manga. Debora accroche papa, atali te. Ntango azobenda na papa na nzete na se. Abendi nini? Oyi naloba kaka bongonga katolike, oyebi yango te. Abendi, Debora accroche papa, tali te. Abendi papa na nzete na ye mutu na mabele. Kasi nga azali na osika te, na osika te. Nasekimaki to akaninga, akaninga mpe na fu nzela na nzela gbd nzela nakenda kolukela bandumba na ngai. Yo mpenza mwana tate, koluka bandumba. Merci beaucoup. Wana tozokoba kaka sikoyebisa biso na motema fashion, mwana nsuka papa no. Ya tata. Mwana nsuka tata, eyokani ntina ti yebisa biso nani ti okóma lelo boye un grand comédien, ozopesa bato bilengi, ozosekisa bato, bato bazose retrouve, bapanzi ezokangama. Obanda na ndenge kokóma na niveau? Betela biso mwa parcours na mwa résumé quoi. Bon, nazwa na mwa nkisima. Problème te. Ngai moto apesa ngai posa ya kojouer boye eza Dezamba, akufa. Persona. Azwa mpe da na pulu pululu, soki etoka mai ya obangisa pulu ye wana moto apesa na posa a. Mais ntango natalaki ingénieur Richi Matengo na cameraman mosusu wana. Richi Matengo, je te salue là où tu es, tonton moko ya goût. Nga mpe nabakisi nalila effort mosusu, azali mwasi me nabali solo. Bon, ntango natelaki façon banda ekojouer na nde ande ekofi esala nga de bien moko osekisa ndako ezalaki me nabi te. Nga na mwana gbd nabuka na defo nakuta noka kombo Jimdor TV benda ngai na ye bandi kotravaille ti lelo mpe nakomi. Bon, non, na complexe nga nalingeli te, me nayesa tata ye nde amema ngai. Mais pour le moment, ce qu'on a la groupe mozo travailler? Oui, groupe ezali Pitalova. Voilà. Est-ce que na carrière na ozosala avantage mpe ezali? Ebele bambiyambiya bazoya mbongo kusima nga mbiyambiya nano. Donc avantage eza bambiyambiya. Bazobuka so bamonga bango bamikwesa: mwana tata zwa ngai, mwana tata tyanga boye. I tout ça gère. Nga mona yeki na bakita mata bamogombo banyonso ezali tata atile nga na nini na koti ezali ayebisa nga mwana chasse bango kobikisa bango te kala na ya yume oyebi sikoyo lelo koma ya i lule ye fashion na bete bango i to tata kitsanga na nzamba na lingwanda nokasuni moyo obinga mwasi ezalaki te ere mpe nasala na ratour ya poso milio nyonso nasala. Mais toyokaka mpe na monde na bino, na monde na bino ya baartiste, bozalaka mingi babebe ya solo. Neti ngai te babiso bango mosala te, nayebi te mpona nzala oyo eza nini, okoloba te mpona bon bao bakoma osala kipindi po neti yo boye vrai bebe kozwa te idée. Te wini na ye te azoya alinga koma wana wana mobikisa fashion wini so aye okoki te amonoko ya solo nabenga ye. Benga ye. Bon makopa tosolo ya ndeni nga wini obi ndeni mpona mona tuti baboti osala bacharisme nga na nga charisme te kutu nga ase Ebi ka fresh. Na nga olinga kuna fier. Pourquoi naza fier te? Pourquoi obi na ya façon oza otemame na bini mpunga konanga bato balobanga bongo te so dona moko kozinga singa soutien. Koni esali ke okoma pede eza nini? Yebisanga nano, yebisa batéléspectateur bayeba. Parce que babota mobali, omikomisi mwasi, eza mpona nini? So obi babuta mobali ono okosi. Oza mwasi. Ina mosifushi lokwanga kiza mobali ezalaka. Siko toyoka bapede bino liwa na bino ezalaka bovimbaka. Te wana nsima molimo ya nzambe kuna nzambe amonake biso tozali basi na kati. Ezalaka zemi te. Ya zemi eza zemi te nde. Oyo ndimi nzela wana elekelaka nye, yo ndimi okomisa obina nzela bomwasi. Babungu te, nga na na basi bana. Ya solo nga original so bon. Siko baparent mpe basepela ozala peye. Bango bakakanga mabe, papa na biso nde auto atika biso. Personnel. Atika kaka na mama. Mama ezali mwa kakanga mabe so abini na kuta mwana nga wini. Ofami balobani. Balobani na monoko wini anango balobani so baye edongele nano ya pamona bakokanga te boso na fungo monoko. Nayebi wini te. Eyokani ntina ti babisa chauffe déjà sur le plateau, bozalaka branché bino moko batémoin émission ya lelo. Babi Peres na Peres, Héritier Matengo, ozoyoka babi Peres Peres elakisi tokos. Bino bato bozangi koyeba, bino bato bozangi koyebi boyeba kalebon. Sikoyo tozongi lisusu mwa liboso, désavantage eza nini na carrière na? Bon, so omeki oexpliquer yango. Zonga na ojo, zonga na ojo mpoza biloko ya bajo nga na toza différent. Bon. Kitoko ntina ti. Ozongisinga jo yango ngo naseki. Bon, mosala oyo sa komasika nalinga yango makasi. Mosala eza bien, eza ke depuis na banda kojouer. Zala clair, bapaternel baza lokwa bos delomitinga baza wana azoyoka. Décourage nango ngai te, yango boulot malgré tout oyo kaka nalobela makambo etali mongo banini na banzoro ya te, mais ezokoba kaka na mosala po mwana tikango eza te bakofingama ezali place mosusu oki otravaille ofingifingi yako bayo ndima pe badécourage moto te ya kote na mikolo mpona travaille yango. Donc yango nakoma partout na okende oyo na bino yango natika yango oyo monduki nango natika yango te place nyonso na kokende mpo wana okoma ozofinga edécourage ezaka yango mpe ntango nayoka ingénieur etie motengo abengai nga singa te po okutanga mama Dor esalenga bien bapasi nyonso na mpe nazali nango na longoli esalenga bien seki mosala emona kuda nzoki kutala wadia motu monene. Bien sûr. Wadia motu monene esalengaka ya bien onabengana esongo. remarquer nga fort. Merci beaucoup. Nature na nga, on a négligeaka motu te parce que vie eza na molai mais mokili eza mokie, donc nalingaka kosala bolamu ebele, mabe moke, comprenez. Mais nazoflatter yo te, oyebi koza vraiment na talent, parce que nayamba baartiste, baartiste, mais yo vraiment oza vraiment na talent. En tout cas, tozokoba kaka. Eza sikoyo na mposa obimisa biso mo expérience na yo, eloko eloko osala vraiment oyo vraiment ezaki obimisa vraiment inspiration nyonso. Batéléspectateur baza wana, bazoyeba. Bon, nazongeli bino bana Kongo Kinsasa ye bolimbisika elo ndenge naloba sikundi ya boye, nazoresoli mabe i tata. So nazonga likolo, opesa nga idée, bopesa nga idée. Tata, osala nga nini? Po na ye boye, nabeti tata tone, nabeti tata tone na poche po abo opesa ngai mbongo ya transport. Nasengi ma Maria, ayebisi ngo oyebi ntioko esili, mafuta esili, po baluka mafuta mosusu. Nabeti tata to ni babenga yango nini? Po biloko na bino ya mokili, so nabosani, boseka te. Biloko na bino ya mokili, nga nayebi yango te. Tone, nabeti tata tone na poche, mais sikoyo nde nakozonga to namona nokinde ngo nzela GBD yo te, po GBD oyo Ange Gabriel azala wana mpona beta yango boloko. Nakoti wana ndenge nsima apres na chambre ya mbala moko, po Ange Gabriel ngai na ye emo ebela te, mpo nabotala leki na ye, nabota mapasa na likolo. Mais awa so omoni nga okasanga likombe, kasi meka surtout bino bandumba bombo secret ya na leki paka juma mompona etikali bino. Bino boyoka ngai, bozala nakende kai epai ya mama Shemudungu mpo bakisa boko so bokimi te e mwa boloba mokili ya tata na ngai te. Nakokimisa bino nyonso kini bino bolakisani bino nde bwa bino bokeba moke ya fasho na ye mwa nsuka na tata. Et puis vie na ngai Junior Mobix, yo na Titi okende oluka nini? Zero heure e nga nayaka na milimo wana nde natelemaki, naza ngai oyo koluka ni Junior Mobix. Oseki vie, namoni yo Junior Mobix nyonso ozali na lelo oyo fort vie, mais tokutanaka ba aire wana. Si motiko mbwinga nasolola te, boni boye natikola likolo, olandi ngai te, yesa tata na yo ya siku te te, naboyi pitilo. Banda kala obanda ekoyebisanga na bituka ye yo ozwa ye nati oyo pasi te malonga na peso ngamona krake nake peso pasi te, naboyi wana. So tobeba liko, tobeba, naboyi te te, naboyi wana kimotema mabe. Nga mona krake na peso pasi, oyebi te tata nayebisaki na likolo avant nazonga, fo nazonga na bakoko 10 amonaki mwani suda nga nasibi te solo mama te mpe tunda ntinga kanda nayebisanga na tie epasi. Ya solo, merci beaucoup Badi. Bino moko boza batémoin, esali bino basai, esali bino peres na peres. Okobikisa ndenge nini? Olingi ka bambeyambeya, bambeyambeya ife biso mpona nini? Ok, yo ifale kutu oevite bambeyambeya wana. Te, ntongo nakitaki, tata kitia ngai na fashion, ayebisi ngai mwana sala nyonso orataka yango nayeleba mbiyambiya solo. Bambeyambeya siko orêvaka mpe un jour mpe ovoyage quelque part na pe étranger? Bon, kwani te. Mais oza na passeport? E naza passeport rouge, eza kwa tata apesango ata lendi wana mokili ya tata nanga natambola te. E ebuwa mbiyambiya poto faso bakimanga so bamoningo Ya solo. Kuna nalinga bango des autres. Fula biso na masumu, boni boni okomi su kosumuka makasi? Te, wana wana eza kala, eza mise en scène. Ya solo. Lelo nde naye na makambo ya réalité. Elelo ti totie otie libaya, tolambeli yango wana ti wana tolanda ye likolo elituluka, tolanda ye likolo, otie libaya, tolambeli yango, naye na système wana. Eli Tuluka, je te salue là où tu es, mon vieux. Me tolingi nde te mwa nde nakanga mpona ndeko na ngai. Ya likolo wana mwa mibali ya tata nakanga ye mpo na ye boka. Voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup. Voilà, tokomo chiter na biso parce que eza kaka likambo ya heure. Hein? Héritier Matengo azo déjà kosignaler biso. Motel ya fashion, mwana nsuka ya tata. Liloba nyonso ezali koboma téléspectateur. Mitengo oloba nkuluba yango mpenza tata yoka mote ya fashion. Motel ya fashion, mwana nsuka tata. Olamba yango mote tata yoka. Nalobi yango na tendresse. Baloba ndeni. Motel ya fashion. Unisanga Mwana bashimi. nsuka ya tata. Ete yo otika lisusu te, otika lisusu te na mimuna Golgota. Mais bye bye. Yo otika lisusu. Avant même faut na bala na po. Ondo umiko. Te faut na bala na. Te umiko. Merci beaucoup lelo basuki eza nini? Bon, liloba na ngai soki ezali boye, napesi na mbuti na ingénieur Richi Matimu Place, napesi mbuti na ngai na Bovi Kimbala mwana mwana tete na ngai, napesi mbote na Debora Mbaki esika ozali, bisuno ya nguna emi namona pembe pembe, napesi mbote na Yerusha Bola mwana Paris moto asikaka lokola Ange Gabriel, napesi mbote epai ya papa na ngai ye mpe mpona nafana na okimia Diyu Nzinga mwana ya tata. Sans oublier napesi mbote epai ya mama Buta Mote ya fashion mwana suka ya tata Mablandi Ndema esika ozali na lelo fort. Bon, oyo nyonso aza pusa azwa ngai oyo wapi, oyo na Jérusalem na Golgota, me nga mingi ozwanga fuye nde bongo secret ata mokono ozwa ngai nimero na ngai yango plus 243 85 10 58 067, plus 243 85 10 58 067. Deuxième numéro plus 243 89 89 39 796, plus 243 89 89 39 796. Wana ozwa mobikisi ya fashion mwana nsuka tata mitembo oyo olukaka yela mpe mbiyambiya asentir naye na mpaka cuma ya tata. Eh, likolo mpe toza na kimbuti oyebi. Obikisa fashion ntango mosusu kozala nu puissante kaka intimidation wana. Yokaki babetelanga meka okangama. Omoi bokokana makambo yango te. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nabolaka kozala ingrate yango nake koremercier bino lisusu ya trop na fidélité bozalaki nango mpona kolanda émission mémorale na kati ya chaîne Gemidor TV. Donc Peres na Peres wana kepesa bambote na nga ebele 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 na groupe Les Amis de Dora. Donc kuna vraiment boza ebele na kati so na bando ntanga bakomo na kosisa te. Donc boza ebele. Mes condoléances na famille Nzumba banda Luanda. Donc tika molimo ya papa epema na kimia, tozolela na bino. Nakemisa bambote na nga ebele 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 na bato moko bien na bandi na José Debs na États-Unis na kati ya Charlotte. Babi José Debs mwana ya figo ya kala. José Debs azalaka soki Renaissance ebeti match epoli, José Debs aliaka te, apelaka e yo bongo na ngai José Debs. Sans oublier tonton moko bien, boss moko bien na nkombo ya Raphaël Djonga bande États-Unis na kati ya Charlotte. Raphaël Djonga nazolia te yo bongo na nga vie. Nakepesa bambote na ngai na Wilfrid mwana ya Renaissance ya kala. Donc Wilfrid États-Unis na kati ya Charlotte, bambote ya ko. Sans oublier Thierry Saou Nabucodonosor le roi de Babylone na États-Unis na kati ya Charlotte, le grand boss, bambote ebele na maman. Nabosani mpe te le grand Diogo Tulidili Setiki Dani Mayoko banda Barcelone, Diogo moko ya mbinga ya soin ya mbango ebele. Tuliduli Setiki Dani Mayoko, bambote yako. Sans oublier so napesi mbote na tonton oyo te namona lokwa nasali lisumu nani wana Ato Shakangi Ato. Atos Ekangi banda Londres babi mobala bato ya mama Tete mama Tete kana sucre ya papa Atosha donc bambote ya trop sans oublier Mbumba nakepesa bambote na nga na tonton Lucien banda bureau na yo sans oublier Adrien Dinganga babi 5 euros c'est quoi babi Adrien Toussaint banda France donc bosali vraiment ebele Winnie Diangana Winnie Diangana mwana yolo mwasi asalaka mwasi alataka bien donc Winnie bambote ebele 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 merci beaucoup na bino nyonso donc euh, wana tokuta la prochaine émission yangi nabosana soki omonaki bajolibilité ya boye baimage ya vip ya boye grâce ya ingénieur héritier matengo babi matengo tonton moko ya gout ya vion tonton moko ya mbinga ya chocolat ya mbongo ebele donc euh,